Il paraîtrait que soki procureur ba rejeter nini ya mokonzi ya mboka, balobi ke installation ya ba sénateur ekosalama lobi. Jules, réaction na eza nini par rapport ya bainstallation ya basénateur oyo ke bazalaki bacorrupteur? Balobaki ke bakosanctionne bango, bakolanda bango mpona ke bazala puni, bazala sanctionne. Est ce que oso oyoka, papa Alvin, moyibi akangi moyibi likolo na bango? Bolobi keno te, bosurseoir comment, bosurseoir d'abord installation ya Sénat mpona komene mwa baenquête, bayeba kokanga les corrupteurs et les corrompus. Tosuki wapi? Il y a ni corrompu ni corrupteur akangami. Aza président de la République, il incarne l'État en lui. Alakisa biso que non, comme maintenant il y a pas un truc que doit démontrer en vrai qu'il y a eu corruption, parce que andimi ba la décision bazwi, c'est que ça démontre que non, il n'y a pas eu corruption. Merci beaucoup. Décision. Il y a mon président na course na PGR. Merci beaucoup. Mais non, bato babomaki policier wana. Ba biloko eke kobukama, bapandi, kopanda mituka ya bato. Sikoyo bakanga bajeune wana mpe. Baleka installation esalama te, non? Installation ya Sénat esalama. Balobaki osalema te, mais eza lobi, non? Très congolais oyo aza na souci ya mboka, oyo aza na kati ya fanatisme te, aza na kati ya sentimentalisme te, azo comprendre que non, Félix n'est qu'un poudre de perlimpinpin na miso mpona bacongolais, parce qu'avec ye, naloba ngo na baémission ezali wana, que avec Félix tokovivre nde théâtre. Preuve ane, preuve ane, yo mokonzi ya mboka olobi ke non te, ndenge eza wana ya eu. Topesa ye tant, tomonaki mboka ekobonga, parce que mboka na biso déjà eza na voie ya kobonga. Bopesaki Kabila temps oyo aza jeune garçon, akotravaille mpo na mboka. Toke malembe. Bopesaki Kabila chance, aza mwana, aza jeune, akotravaille bolamu mpo na mboka. Kabila, qu'est ce qu'il a fait pour ce pays? Elelo bobi keno bokopesa Félix temps, mboka ngeli maboko, botala, mais mboka ekende kokufa. Oh. Oui. Lorsque je passe ici à ton point, Félix n'a pas le pouvoir. C'est lui qui tire le ficelle, c'est Kabila avec le Rwanda. Motema na ngai ekumisa yo, nakende wapi soki na yo te? Ntango motema ekomaka suka, opesaka ngai eyano. Ata na mpasi, ngai nakotika yo te. Natingama nanga kaka se yo, otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda. Ata namoni nzela eza molili, nakobanga molili ya nzela te. Olakisaka ngai nzela esika natia lokolo. Mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na esobe. Obongoli pasi na ngai kolela, oyo ya ngai ekomi lelo kosika. Oyo nazangaki lobi, lelo oyo ekomi ya ngai. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, nsima na toya kolobaka Nzambe botokwa wapi na manso azosalela biso. Un grand merci na bino nyonso to bozolanda biso, bopesa biso toujours confiance na émission na biso Rien que la vérité, na chaîne na bino La Voix Céleste, nzela ya lola esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Merci na baoyo nyonso to basuki na mosala oyo. Là, je vois le pasteur Fezamisia, la bouche autorisée de l'Éternel, na ngambo Zurich, na filo mokwa ya motema Bivince Dombo depuis Londres, mama Gisèle Lukelo, Nzamba lola amona yo. Motema papa Emmanuel na Boston, mpe na mama na biso, ndeko na biso Maria Bobete Mpovwa. Motema ya Fernando Pedro depuis Italie, mama Mami Mbunga, Nzamba lola amona na papa Blaise Embunga. Bien aimé dans le Seigneur, bien aimé dans le Seigneur, libota mpe ya mama Mami Mbunga, disparition ya ndeko na bango oyo ke abungaki. Je crois mike réalisateur na biso azotiela biso photo na nkombo ya papa Germain Bamanga, oyo ke depuis ayaki ni porté disparu. Famille na ye bazoluka ye na Suisse, na Paris. Oyo ke ayebi ye soit akomona ye, soki ye mpe azolanda biso, akobinga biso na banimero oyo ezali wana. Na émission ya lelo, tozali na Julo Mototo oyo tomeka vraiment kosolo na ye bamwa masolo mwa mingi. Toza na Julo. Julo, boni? D'abord, merci Papa Alvin. Merci pour cette opportunité que vous m'accordez de pouvoir passer et que tout sensibiliser la grande communauté à bah, Congolais sur ce qui se passe dans notre pays. D'abord sur cette occupation rwandaise, hein, faut le Belango Bongwa, occupation depuis 97 jusqu'à nos jours, que le Rwanda a continué à dribbler biso sur tous les plans. Et nous devons sensibiliser les Congolais à comprendre que eza moment ya sentiment te, eza moment ya kifanatisme te, eza nde moment ya kosangana comme un seul peuple mpona kotala destin ya mboka ezali lolenge kani. Ok, merci beaucoup Jules Mutoto. Bando bazolanda biso de partout, Jules Mutoto ozolobaki occupation ya Barwandais. Occupation nini so ya Barwandais, Jules Mutoto, oyo ke toza nango? Depuis 1997, au moment tozoluka, tozotala makambo etali zaïrianisation, tozotala baproblématique kilikili sur comment kolongola Mobutu na pouvoir via UDPS, asala bamarche, bajournée ville morte. Et en ce même moment là, Barwandais bazalaki approché par les Américains. Baaméricain kaka moko oyo babengisi Félix akende kuna ekutana na Fayulu kuna na États-Unis. De même, les Américains là nde balu ba, à travers ba, comment, baentreprise na bango ya minene minene, balukaki baapproche Barwandais, bayo créer politique ya kosala génocide oyo Congolais ata moko te akenda kuna na Rwanda po akende koboma Rwandais. Baye kosala génocide moko farfelu oyo bango mo baza koyeba te mpona eza génocide ou FPR ya Kagame ebomaki bandeko babibomanaki bango na bango. E biso na naïveté, bon, pas naïveté, mais na peuple congolais aza peuple oyo aza peuple moko aza na bolingo na mutu, c'est le mutu, le bantu, aza na sens ya bomoto. Tofungolaki bango frontière na biso et frontière wana, le fait que tofungolaki frontière, ekokota Barwandais bakotaki, tandis que toyambaki bango na ndenge ya bondeko, baza na problème, tosunga bango baya de façon que non, makambo eza na mboka na bango esila. Et en ce même moment là, bango bakotaki na baarmement na bango dans la politique toujours kodéstabiliser mboka na biso. Vu que ces projets là ya kobalkaniser Congo eza projet oyo eza à cœur epai ya Baaméricain na Baoccidentaux, du fait que na périmètre ya Est ezali partie oyo oyo eza na baminerai ya grande valeur, eza na baminerai ya bagrande valeur, baniobium, baminerai kilikili oyo lelo ezopesa toujours Baoccidentaux bainsomnie pour que baluka ndenge bakoka kodiviser mboka. Et en ce même temps là, c'est le même Baaméricain bayaki kozwa Mzee Kabila, batie lokola na truc wana AFDL wana, conglomérat ya AFDL wana, pour que baya korenverser pouvoir. Ils sont venus avec les armes, ils ont tué des Congolais pour que Kabila le père azwa pouvoir. Aye kozwa pouvoir, tosepeli, peuple naïf comme on a toujours été. Naïveté wana ya population na biso ti lelo eza kokende continuer. On était naïf, tomoni ke non, tomoni ke non, lueur d'espoir moko ye, or que Barwandais bayaki na mission cachée, Rwanda, Urundi, Burundi, avec na Basud africain, pour que baya kobrader baminerai na biso. Et c'est de cette façon là que Barwandais bakotaki sumaka sur le plan militaire na mboka na biso. Mais non, olie soki wana, soki wana te, babebani na Kabila, parce que Kabila le père ne voulait pas babiloko ya truc. Et eye kokoma ke non, baye kokabola, baye kokabola na nzela, na kokabola na bango na nzela, Barwandais baye kosala retour, barécupérer, bazwi Alexis Tambo Mwamba, bazwi Arthur Zahidi Ngoma, bazwi Ernest Wamba dia Wamba, bacréé RCD. RCD, il y avait plus de 99% militaires rwandais na kati nango. Baye kodéclencher guerre ya Est. Et le but, c'était quoi? Baya kovenir na mboka na biso, parce qu'ils ont trouvé du miel dans ces pays. C'est de cette façon là que Barwandais bayaki avec les armes et ils ont tué des Congolais. Bato bazozala mesure ya kovioler mwana ya 3 mois. Qu'est-ce que mwana wana ya 3 mois ya mwasi aza nango oyo ekosatisfaire besoin sexuel na bango? C'est-à-dire bayaki dans le but ya kodéchirer l'âme ya patrie na biso, tuer nos mamans, tuer nos frères et nos sœurs, prendre nos richesses et surtout prendre nos terres. C'est la chose qu'on nous n'accepterons jamais étant vivant. Même ata tokufi, même ata babomi des millions, il y aura toujours un Congolais akotelema bakeno te, oyo eza mboka bakoko na ngai, bobima, tokobengana bango kaka libanda. Et en ce sens là, la même lancée wana, et les Américains ont continuellement soutenu le Rwanda, tandis que le Rwanda azali kokoya, azokota, azoboma mboka na biso, azoboma Bacongolais, en connivence aussi avec certains des Congolais naïfs, traîtres, entre autres toza na ba Alexis Tambo Mwamba, toza na ba Arthur Zahidi Ngomba. Na 2003, il fallait basala nini? Basangana. Tala susu naïveté ya biso peuple congolais. Nakosangana na Kabila, bamoni que non, Kabila, c'est un pacificateur. Non, faut être malade. Kabila n'est pas un pacificateur. Kabila avait une mission ya faire en sorte que non, le Rwanda, batutsi, barwandais bayeba koplaner sur nos biens, bayeba koplaner sur la République, bayeba kobrader, y compris tout. Et dans cette même politique là, bayekosala 1 plus 1 plus 4, barwandais bapesi barwandais sécurité ya mboka, parce que na 1 plus 4, Bemba bapesi économie, ya alingaka ne mbongo ya Bemba na mbongo, bapesi ye mbongo. Robert bazwi, bapesi ye sécurité ya mboka. Et en donnant Robert au ministère et comment vice-présidence ya sécurité, et Robert a eu à placer des Rwandais, ses frères, na ba grand, veut dire ntango baosala nani, mixage ya armée, armée ya Bemba, MLC, ezalaki na baougandais na bacongolais. Bazwi bamosusu, bakomi bacivil, bamosusu baza na bango na Uganda. Mais na oyo ya RCD, il y avait de Rwandais, et ces Rwandais là, ils se sont, veut dire alali na ntongo, alamuki na ntongo, akomi Alvin, Alvin Beya, akomi mama Moluba, alongo na komba banani ya batouareg mu Rwanda, bakombo nyonso wana elongwe, bakomi bango bacongolais en prenant le nom. Et tu peux imaginer que même si à niveau ya Kasai, il y a eu de gouverneurs na transition qui n'étaient pas des Congolais, mais aza amikomisi Moluba. Il y a un gouverneur là awumelaka peut-être parce que bayokomona que non, ça, c'est pas un Moluba, c'est un Rwandais, et ils l'ont compliqué na ndenge ayokima. C'est à travers ale baye komikomisa bacongolais ebele e na bana na bango bakomi kozwa babourse. Soki bazwi kwa bana na bango, baza na bana na bango wana, ale bazwi bango, bakotindaka bango na FARDC, batindi bango bakende kotangatanga. Yo Congolais, bakopesa wata eloko moko te, parce que oza ndeko na bango te, parce que leur but ezali ya kocréer, veut dire ya kotia main basse sur le Congo, bayeba kodiriger yango le temps possible. Et étant donné que le peuple congolais, comme je viens de le dire, azalaki naïf, bamoni Kabila, c'est comme si moto moko alingi mboka, alingi asangisa mboka. Donc Kabila avait une mission. Toyoke na baélection. Est ce que yokaka ndako ya Ruberwa babeta yango mabanga? Zaidi ngo bali babengani ye na ndako nani, ndeko na biso nani oyo, Kibemba Bemba nga nanga na Kabila te. Awa il y a eu des rumeurs sur mambo etali mbongo, bachèque dans tout, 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 tout là. Mais par après susu ole batika branche mosusu ya Kunda bato aye kobima, baye kocréer ya bango rébellion. Lelo soki Kunda bato azalaka congolais, aza na prison ya Makala te. Mais pourquoi aza na Makala te? Aza na prison ya wapi? Ya Rwanda. Aza mpe na prison, avandi na ye bajuli Mutebusi. C'est-à-dire, dès lors que nous les Congolais tokofungolaka miso te sur occupation rwandaise oyo toza kolobela yango midi, ntongo, pokwa, papa, basentiment na fo esila. L'heure est grave. Esengeli na bajournaliste, naza koloba yango na bato nyonso bazalaki lobi bacombattant. Après, ntango Tshisekedi akomi président, baye pour que baya kokoma mpo bacombattant, baya kosoutenir ye, mais bayeba ke Félix est juste kaka partie remise ya Kabila oyo ezali kosala continuité ya barwandais, bayeba kos'imposer sur l'occupation ya mboka. Je dis des choses avec beaucoup de réflexion. Ezanga te, ezali makambo oyo ezali aye kosala. Mais tu n'as pas vu ça, papa. Yo somona toke na Kasai, il y a eu une guerre na Kasai, non, une guerre de montée de toutes pièces ya banani, ya ba Kamwena Nsapu. Combien de Mais Congolais Félix bakufi n'était kuna? Pas encore là, hein. Pas de problème, azali président, ça affaire courante. Combien de morts esalami kuna na Kasai? Est ce que osomonaki Félix ata jour moko azwi bato na bato nde baso UDPS bakevanda meme ata messe kuna na Kasai sur tout ce qui s'est passé na Kasai, ou bien kos'incliner devant mémoire ya tous ces Congolais oyo bayebi kokufa, bandeko ya ekolo na ye moko? Jules. Non, c'est grave. Ok, na Rwanda, qu'est ce que ça a à voir avec nous? Kokende kos'incliner. Yo, apparemment, depuis Félix azwa pouvoir, c'est comme si ozopesa ndeko na yo chance te. Aza ndeko na yo congolais, Jules Mototo. Maintenant nalingi nayebisa yo eloko moko. Ndeko na nga congolais, même Yesu kutu, mwana ya Nzambe, arépondaki nini na bajuif? Mama na yo, tata na yo, yebisa bango nini? Mama na nga, tata na nga eza baoyo baza kotosa mobeko ya Nzambe. C'est pour dire quoi? Oyo nga ndeko na ngai eza moto oyo nyonso aza kodéfendre Congo. Kasi Félix azodéfendre Congo. Kodéfendre Congo na likambo nini? Azodéfendre mboko. Jules Mototo. Alvin, ovandaka na Kisasa, ovandaka na mopepe. Tondimaka mpe misala Félix azosala. Mboka ya kokende kofukama devant truc oyo ya barwandais wana. Kofukama. Tu sais combien de Rwandais baza na kati ya Congo? Nani oyo, président Kagame azopesa Félix mbote avec beaucoup de considération na respect nyonso tout. Allié, soki apesaki mbote. Na luzitu nyonso tout. Loba, papa, oningi oloba nini? Soki apesaki mbote na kokumba mokongo, c'est pour dire quoi? Ah, basala, veut dire bacréer climat moko boye ya kocréer mwa apaisement moke par rapport ya ba Ya badeal na bango, baza nango entre Kabila mpe na bango. Mais Félix, eza Kabila. Azali motu oyo barecrute ye mpona kofaire continuité ya koyeba kobrader sur nos richesses et sur Félix notre pays. Modèle aza na vision na ye mpe azomona makambo mpona mboka oyo, eza ndenge mona Kabila te. Merci Parce que beaucoup. tozomona déjà changement na mboka. Merci beaucoup, papa. Tozomona déjà président moko aye na kati ya mboka, tozomona ke aza na souci ke mboka na ye ebonga. Yo moko ozomona bamisala ezosalama, Jilo Mototo. Merci beaucoup. Olobi yango etali misala, parce que faut tozonga na susu na komona place mosusu. Ozonga bamisala kaka siko awa na esika baosala tronçon oyo ya, comment on appelle ça? Asosa. Non, Asosa te, oyo elandi nani, puis oh là là, Sayo. Esika bozwi bato bayeba kotravaille, bokoassure bango kolia, bokoassure bango na ya komela, batransport na bango. Mais comment fait-il bato oyo bazoloba ke non, baye mpona koservir, bopesi autant de millions pour ke basala misala na bato, bakomi koteka bacarburant? Soki déjà soki batravailleur bazoyiba, alors à plus forte raison bao baza likolo baosala nini? État de Oza na droit. bapreuve? Papa, kota na Facebook, okomona moto azwi na plaque d'immatriculation ya motuka oyo esombi Ba esombi carburant, esombi carburant. Na Facebook. Esombi. Eza lokuta, Jules. Mais esika un professeur ya université azwa publier eloko, tu penses kosala baaventure? Jules Mototo, bandeko bazolanda biso. Tozongela likambo etali occupation, tobeta sete na occupation. Occupation esali nini? Occupation rwandaise na mboka oyo. Eza te, tozomona déjà changement malembe. Changement. Malembe. Changement, papa lui. Malembe, malembe. Mais na bani, soki na poto babeto makofi to yo ozobwaki occupation. Mokonzi Ezali ya ANR aza lisusu. Mokonzi ya ANR kozala na ye elobi nini? Patron ya ANR, malembe. Soki azali te, mais faut bakanga ye. Il fallait oloba ke non, il fallait nde oloba ke non, bakangi ye. Malembe, malembe, akoma kolongola longola bango, bazo remplace na bandeko na biso bacongolais. Il fallait oloba ke non, aza lisusu te, mais bakangi, aza na prison par rapport basambisa ye sur le suite ya bacongolais bakufaki sous Malembe. gouverne Oyebi na ye na bastratégie ya ANR. Président akoki mpe kodévoile yango nyonso liboso ya caméra te, eza politique, Jules Mototo. C'est vrai. Malembe, topesa ye temps, tomonaki mboka ekobonga, parce que Et tu mboka penses na biso vraiment- déjà eza na voie ya kobonga. Bopesaki Kabila temps, oyo aza jeune garçon, akotravaille mpo na Tozobeta lisolo ya mboka. Félix. Toke malembe. Bopesaki Kabila chance, aza mwana, aza jeune, bakotravaille bolon mpo na mboka. Kabila, qu'est ce qu'il a fait pour ce pays? Elelo bobi keno bokopesa Félix temps, mboka ngeli maboko, botala, mais mboka ekende kokufa. Oh. Oui. Il n'a Ekele pas- na kobonga, Lorsque to na je kokufa. passe ici à ton point, non, Félix n'a pas le pouvoir. C'est lui qui tire le ficelle, c'est Kabila avec le Rwanda. Yo ndiko ozotala makambo yango bien. Papa, te. tu penses vraiment qu'avec tous les minéraux que tous en oh bango moko ba Rwanda baza koyiba, tous en mesure te kosomba même ata 10 ou bien 30 avions pour que to kosala entreprise na biso ya Congo oyo bako telema. Lobi nango boy bango na mois d'avril awa. Rwandair ekolongwa na Rwanda. Rwandair de Kinshasa ti Rwanda ekoma déjà 50 dollars. Tandis que kolongwa na Congo Airways awa ti Goma, c'est plus de 900 dollars. Parce que ntango avion nde koya awa, eza po ekende, mbongo ekende wapi? Bato basafie makasi na babiloko barwandais wana le. Eh papa, pourquoi kaka toko, pourquoi kaka Félix en étant président ayi susu koridiculiser biso koleka kutu na Kabila? Kabila kutu tozomona ke non, c'est lui, ye nde ténor ya nani Jules, on dirait ya makambo oyo occupation. Comprendre yango bien te, hein? Merci beaucoup. Jules, bande oyo bazolanda biso, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, ntango ke mobulu, bandeko bamilitant base esilikaki par rapport ya installation ya basénateur oyo ke bazalaki voté par badéputé provinciaux oyo bazalaki corrompu, balobaki ke bakolandela affaire yango, mais on n'a pas compris. On vient de voir ke bapublication esalami ke installation ya Sénat esalama lobi. Il paraîtrait ke soki procureur barejeté nini ya mokonzi ya mboka, balobi ke installation ya basénateur ekosalama lobi. Jules, réaction na eza nini par rapport ya bainstallation ya basénateur oyo ke bazalaki bacorrupteur? Balobaki ke bakosanctionne bango, bakolanda bango mpona ke bazala puni, bazala sanctionne. Est ce que osi oyoka, papa Alvin, moyibi akangi moyibi? Nambe to lisolo moko, naza na Victor, nazozwa transport, moyibi ayibi moto telefone. Masana azalaki pembeni na ye, bazolanda ye, azobenge moyibi ye, ye azobela moyibi, bokanga ye, mais azofunga ne moninga ne nzela po acontinue koyiba pakima. C'est ce que nous voyons ici. Yokanisi bato babelaki moyibi, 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 ce sont bango kani baza bamiyibi te. Maintenant, to revenir na dossier wana. Et pensez-vous vraiment nde place tozoloba ke non, Félix aye juste koaccompagner kimoyibi ozalaki na kati ya AFCC ezwa mpenza forme? Te. Parce État de droit nyonso wana esila. Mo oyo tomona ye lobi, lelo na Félix, changement ezala total. Koba na réponse na yo. Nako continue. Napesi yo maloba, papa. Félix, avec tout ce qui se passe aujourd'hui, vrai Congolais oyo aza na souci ya mboka, oyo aza na kati ya fanatisme te, aza na kati ya sentimentalisme te, azo comprendre que non, Félix n'est qu'un poudre de perlimpinpin na miso mpona Bacongolais, parce qu'avec ye, naloba ngo na baémission ezali wana que avec Félix tokovivre nde théâtre. Preuve ane, preuve ane, yo mokonzi ya mboka olobi ke non te, ndenge eza wana, ya eu bato na yo babimi na balabala, bato ya parti politique na mwa groupe moko boye. Je m'excuse, hein, c'est un groupe de délinquants. Julo, retire maloba na. Papa, mais base eza nini? La vraie base, c'est quoi? La vraie base ezali peuple congolais oyo aza kosouffrir, aza na besoin bamona keno mokonzi azwa badécision ya makasi mpona koyeba kofaire développer mboka. Mais oyo base oyo ya kobima na balabala, bake batumba, baboma un policier, ale yo malembe, papa Alvin. Répondre yo question, yango nazo ozokende répondre midi à 14 yango nazo heures. Répondre, s'il te plaît, tika na continue kaka. Bajeune wana babengi base wana, papa, mo wana base ekomi lokola ekomi koreprésenter sens ya kivoyeurisme, ya kikuluna, ya kibandi. Comment? Parce que tala, ntango élection ya basénateur esalami, un groupe de gens babimi na balabala, batumba, basala bamarche, basala biloko moko e bato wana likolo na bango bolobi keno te, bosurseoir comment, bosurseoir d'abord installation ya Sénat mpona komene mwa baenquête, bayeba kokanga les corrupteurs et les corrompus. Tosuki wapi? Il y a ni corrompu ni corrupteur akangami. Alors policier oyo akufi, oyo bato ya UDPS bakendaki koboma ye na mabanga, bakokanga bajeune wana ta UDPS wana batema na balabala mpona koboma moto wana na Kasai, On peut pas diriger un pays avec le saut d'humeur ya bajeune moko bazobenga bango soit disant soki base, un bande de voyous. Non, la vraie base eza oyo bavoyou wana te, bakotambola na balabala koboma policier. Il aza président de la République, il incarne l'État en lui. Alakisa biso que non, comme maintenant il y a pas un truc eza kodémontrer en vrai qu'il y a eu corruption, parce que andimi ba la décision bazwi, c'est que ça démontre que non, il n'y a pas eu corruption. Merci beaucoup. Décision. Il y a mon président na course na PGR. Merci beaucoup. Mais non, bato babomaki policier wana. Ba biloko ki ko buka ma bapandi. Kopanda mituka ya bato, sikoyo bakanga bajeune wana mpe. Baleka installation esalama te, non? Installation ya Sénat esalama. Alobaki osalema te, mais eza lobi, non? Eza lobi déjà. Oui, il est 30, c'est quel jour? Nani apesi ordre yango? Ye mei to nani? Papa Levin, yo oza mboka nini? Oza na Congo, ozali bana mboka. Tozosolo ngai na yo, ngai nde napozo mituna, yo nde faut répondre, parce que le président ye moko alobaki ke non, basuspendre yango, bakolanda mpona ke bazala puni. Lobi tovandi na télévision, tovandi na télévision de 20 h à 0 heure mpona kozela communiqué trop importante ya présidence de la République. Bakoloba et on s'attendait toyoka te eloko moko ke non, bakangi ata Kabila, basambisa ye mpona mandat na ye na 18 ans asali. Qu'est-ce qu'il a à trouver de la manière dont a travaillé, ndenge nini bambongo bafundifundi bato, mambo etali bacorruption, eloko moko bato bazobosana yango wana. Lorsque nous disons que non, le pays est occupé par le Rwanda, c'est comme si que non, bato maboma malembe. Comment na niveau ya CENI, organe oyo ezali censé koréguler élection na mboka na biso Congo, ekende kozala na un vice-président rwandais qui n'est même pas congolais? Ce n'est pas moi qui l'ai dit. États-Unis, ntango bakei, ntango bafundi, parmi les accusations bafundi nango CENI, oyo bacadre nango baza bakangi biloko ya corruption, Basengezi, un Rwandais tutsi na motu ya CENI. Mais mboka esenga faut peuple faut balamuka. Nayebi te soki toza na nation, toza na toza vraiment, si vraiment jusqu'aujourd'hui on peut encore s'appeler que nous sommes une nation. Moi, je pense qu'il faut te revoir yango, parce que tokozala kaka te floué kaka boye, bozolala kwa bato, bozolala te, bozoba te nini yango, papa. Non, avant hécatombe oyo Félix akoti biso na yango ekóma susu makasi, peuple faut alamuka, se soulever, se décider na manière dont mboka esengeli ezala lobi. Soki te, tokomona ya ebele. Mais Jules Mototo, bandeko bazolanda biso, nakoyoka okoloba, ozolobaki non, lobi obanga kocommuniquer, peuple obanga kos'attendre ke balobaki bakangaki Kabila na 18 ans asali. Papa, ndeko asaleli bino 18 ans na mboka, yo ndenge olobaki Kabila atake mabe na ye, atika kosala bolamu na mboka oyo te. Okotangelanga bolamu Kabila asali na mboka? Natuni kasi, pourquoi bozolinga kaka ke arrestation na ye? Okotanga ata bolamu moko oyebi ya Kabila na mboka oyo? Nga nde nazopose oyo mituna, yo nde répondre nga, Gine. Nga personnellement, nayebi ata bolamu ata moko te ya Kabila na mboka oyo. Nayebi ata bolamu moko te ya Kabila na mboka oyo. Sur le plan ya santé, il a échoué. Sur le plan ya armée, nous avons des étrangers sous gouvernement na ye, Barwandais bakotaki ebele avec son appui. Toza na sur le plan ya dignité ya mboka, avec Kabila, dignité ya congolais eza te, ezalaki te. Parce que ntango moto bolobaka no Kabila ndeko, ndeko na kolinga bolamu na oti, ndeko na kolinga ke no Armand Tungulu akufa, ndeko na kolinga ke no bato basala marche mpona likambo moko boye eza normal, babeta masasi mpona bango bakufa. Et pourquoi vous souhaitez l'arrestation? Qu'est-ce que ça va changer dans Pour le nombre- Bakanga ou to bakanga ye? Eza kofaire justice. Ntango bakokanga ye et tous ces aventures baza autour na ye mpe bango mpe bakangami, ekopesa justice na baoyo bakufaki likolo na bango, likolo ya masasi, baordre bango bapesaki, baordre mal donné. Sérieux, ozalaki parmi bandeko ba bango koyemba na stade? Koyemba nini na stade? Bato bakendaki mambo match ya Léopard. Makambo ba match. Natalaki match na télévision, nakendaki stade te. Ah bon? Eh. Ok, Jules Mototo, na ndenge bandeko balobaki, papa alobaki soki mpe, est ce que ozomona te ke réaction wana eza bien te? Ezopesa image moko ya bien te mpona mboka na biso libanda. Oyo kangela biso soki mpe Kabila boye, ozomona te ke parce que tozomona na bamboka mosusu ya bapaya, tozomona baancien président balongwe, bazozala na bango à l'aise. Et pourquoi bino bozolingaka ke baprésident na bino bani bakende kosuta kaka ke na maboko ya bamindele kuna libanda? Mais Ozomona te ke bopesa image ya ntango mabe? ozoloba bien que président atiki pouvoir, azotambola ye moko, mais il a bien géré le pays. Azalaki na baconflit na bato te. Qui ne laissait pas nous? Toza na barébellion, eza na ba certains de bakonzi mingi oyo bayaki na banouveau riche, oyo bayaki na Kabila, baza na bagroupes armés na bango, mwa groupe ya famille na bango ya 500 bajeunes, bapesa bango minduki, basala ba n'importe quoi kuna. Qui ne sait pas que nakendaka conférence moko ya Monique, nous avons plus de 30 à 70 groupes, groupuscules armés na mboka na biso, oyo baza mpona kosoutenir bandeko na bango, bandeko na bango baza na bapouvoir awa. L'État doit vivre, et pour que l'État na biso ayeba kovivre, esenga faut qu'il y ait un soulèvement populaire ya population, parce que les politiciens, ce sont des aventuriers. Na bande lisusu phrase oyo: bapoliticien congo sont des aventuriers, baza wana au service ya baaméricain, ya baoccidentaux na ya barwandais. Preuve ane, bozomona yango bino moko, makambo ezoleka pour le moment. Jules Mutoto, réaction na ye kozala nini komona ke bandeko na biso ya ngambo ya UDPS, à chaque fois tomonaki yango lors ya discours ya président ya nini ya 100 jours, tomonaki yango na nini mpe na stade de Martyr, en chaque fois babase, bamilitant bana bazoyembela toujours Félix te non, atinda Kabila na prison. Ozomona te ke eza mwa mabe par rapport ya image na biso na libanda na mboka? Réaction na yo ekozala ndenge ke bato ya Félix bango bazoyindisela ye na kotambola na koganga ke akangela bango Kabila, ça c'est ekoservir na nini? Mais eza maloba papa alobaka ti ntango papa Etienne Tshisekedi atindaka, alobaka yango na 2011: "Bokangela nga Kabila bwana, bokangela ngai." Alobaka yango na nini? Na télévision. Bato bamona, bayokaka, bana wana o bato batalaka yango, obakisi na baage na bango moins 5 à 6 ans, 7 ans. Elelo soki basengi na mwana yakanga bango, mabe eza wapi? Est ce que échanger eloko moko na Ça va impacter sur la justice. Esalaka Congolais aza na besoin ya justice. Congolais aza na besoin basala ye justice, aza na besoin ya justice e bakoréparer sur tout le plan. Congolais aza na besoin ya koyeba kozongisa monnaie, pièce oni, pièce de monnaie na oyo nyonso esalami mpona kobonga bakongolais na mboka oyo. Nous avons un président qui a l'absence, il y a un leadership éclairé pour gouverner un grand continent comme le Congo. Sur tous les plans, on peut même devenir, on peut faire de ce Congo encore plus riche que rien qu'avec environnement na biso, environnement na biso. Nous sommes un pays qui a plus de 90%, il y a eau douce en Afrique centrale. Mais lorsqu'on prend des décisions pour la mai nango, olanda discours ya mokonzi ya mboka ezobana te na oyo bato bakozela mambo etali environnement. Et vous voulez que nous bolingi toloba na niveau na ndenge nini pour que to faire comprendre na Congolais que nous, à quoi ça sert baconseiller ya mokonzi ya mboka lorsqu'un président part dans une grande dans, une, dans un grand forum, il est même pas à mesure ya koyeba kopesa signification réelle sur le combat oyo eza contre le Congo sur le plan ya environnement, lorsque des pays voisins bazoluka bayeba kozwa tozwa mai ya fleuve Congo, bakotisa yango na lac Tchad, lac na lac Tchad, ekota ntina Obangi kuna pour ke bakenda s'en servir? Alors nous, peuple congolais, où est notre place? L'absence d'un leadership éclairé, c'est dans le gouvernement président Félix Tshisekedi. Naofinga ye te, c'est là eza ce que moi je vois en lui, dans ses propos na baconférence. Conférence akendaki na Kenya, on a posé des questions sur mambo etali environnement. Oh là là, c'était chaotique. Réponse na ye ebani te na oyo bato baozela. Lorsqu'on parle de l'environnement ya mboka oyo, papa, nous sommes le deuxième pays au monde en termes ya forêt. Veut dire si le monde aujourd'hui bazo bazo bazo, soki lelo na monde bato baza korespirer mwa moke bien, c'est parce que au Congo il y a un grand forêt oyo kutu nanu moto akota te, ezali na Congo na biso. Nous avons un pays qui a 90% ya eau douce, mais na Kinshasa bato bazozanga mai. Na Kikwit bato baomela mai, mai ya libulu. Na Bandundu-ville bato baomela mai, mai eza mungwa mungwa na monoko, eza na qualité te. Na intérêt ya Congo, nous avons un pays oyo alobi oh non, avec notre courant dinga, nous pouvons électrifier l'Afrique. Impossible nana koélectrifier même Kinshasa, koki mbongo Afrique. Commencez d'abord par ici interne. Comment koyeba kopesa nano forme na oyo eza na kati nde bakopesa libanda. Na Kenya balakisi image mozo ezocircule, bake kopesa courant na village na bango, na ndako ya potopoto, bakangi avec le truc na matiti, batie courant. Mais nous, kaka awa na nzela ya Bandunduville, po nzela okende ta ntima Lukwa awa, otrouve qu'il y a pas du courant. Petit courant ekoti. Omonaki yango? Non, vous, vous êtes là que pour critiquer le chef de l'État. Non, c'est juste quoi, avant penser na koyolo koyenda kotambolaka tambolaka libanda, abana kocréer forme nano na kati avant okende kodéposer gerbe de fleur. Avant okende kodéposer gerbe de fleur na Rwanda, il fallait kende na Beni déposer gerbe de fleur, parce que bato wana baza na besoin ya justice mpona bato bakokufa na mboka wana. Il fallait kende te na Yumbi à déposer gerbe de fleur. C'est ça, c'est que on attend de lui olaka esalango na Rwanda. Mais ceux parce que ce sont de il y a aucun Congolais, il y a aucun Congolais qui est na Rwanda. Il y a aucun Congolais qui est na Rwanda. Les Rwandais sont venus, ils tuent jusqu'à aujourd'hui. Baza na bandeko na bango na kati ya baANR, na kati, papa. Na Con une Congolaise, pour qu'azonga awa na Congo, on lui demande que vu que tu veux rentrer au Congo, fais la biso ba pièce d'identité, la biso ba pièce mo batangeli, tala kitunga ba pièce na mboka na opozonga. Mais Rwanda, Rwanda yango azosenga ye bongo po akota awa, azosenga ta pensé pas moto te. Nous sommes dans quel pays? Jusque là, je ne suis pas en mesure que nous, je suis fier d'être Congolais, mais je m'efforce à koloba yango. Je m'efforce de koloba yango parce que je suis Congolais et j'en suis fier. Mais baaventurier nyonso baza contribution na politique, na armée, na la police, na tout wana, fo balongwa. Badétruire mboka mpona lokoso ya mbongo, badétruire mboka parce que bazoyeba te sens ya un pays qui est dirigé par les étrangers. Vous pensez que no baétranger bakozala mpona bolamu na bino? Non. Tu peux te réveiller, Chinois awuti ne Chine, aye akóma na Congo, akomi mokonzi. Eh, yo Congolais, beta Chinois na Chine, soki ovivre, prison. Ata Chinois moto abeti yo, prison. Mais awa Chinois kobeta Congolais, bakotinda bapolicier, bakangi susu Congolais, susu akoti prison. Eh, ça c'est quel pays? E tokovanda kotongaka maboko ndire? Non, Mobutu ayebisa, Mobutu apesa biso dignité et Kabila nous a arraché cette dignité là. Il faut ezonga, dignité wana faut ezonga. Yango tosenga na bajeune nyonso, bolongo na babiloko baparti. Nga naza moto ya UDPS, naza moloba non, tokende na idéologie ya sika. Défendons notre terre, todéfendre mabele ya bakoko, todéfendre kozala Congolais. Comment na mboka mobima bootika baétranger bazwa pouvoir koleka bino mo bakolo mboka? C'est inconcevable, c'est inconcevable. Soki lelo guerre eza kopersister entre baisraélite na bapalestinien, c'est juste, c'est à cause de quoi? Mabele. Comment vous vendez la terre de nos aïeux? Vous vendez ça facilement aux étrangers. Bopesi étranger, bosi bopesi bokoko na biso, bopesi ye mabele, bopesi ye pouvoir, mais bozela nini? Bozala bahéros? C'est grave, hein? Gilles Mototo, bandeko bazolanda biso, UDPS base eyindisi mpona outaki koinforme nga, basiliki makasi, eza ya koyinda kuna, bazolinga lisusu Jean-Marc. Qu'est-ce qui se passe? Eza ya solo? Mais dès lors que UDPS, bajeune ya UDPS, bajeune responsable, pas base, parce que soki otali bien caractéristique ya base, ce sont de, je m'excuse, hein, peut-être doit comprendre yango mabe, mais eza vérité yango wana. Caractéristique ya base, action na bango ya liboso ezali kobima na balabala, kotumba bapine. Ce sont des voyous. Bah, non, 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 na permettre yo te oloba. Est ce que naolinga comprendre langage na nga? Nafingi te, nalobi nini? Caractéristique ya koyeba base, eloko ya liboso ntango babima na balabala ezalaki kosala nini? Kotumba bapine. Que dit la constitution? Tout Congolais a le monopole de pouvoir s'organiser, asala nani, activité de masse na ye sur le lieu public, mais en respectant le loi de la République. Ntango bato babimi na balabala, batongi bapine mpona parti, groupe moko boye, bato, ce sont qui? Ce sont pas des voyous? Continue, mais nazo Deuxième acte ya deuxième acte ya base wana, ozobenga base wana, babimi na balabala, bazwi, batumbi, bake, babuki, basali ba, ce sont des actes de vandalisme. Basali bapine. Batumbi, bapie mpe babuki ya biloko ya bato. Ezali, je m'excuse, papa Alvin, na continue, na continue. Wana eza base, sont de voyous. Non, non, non. Mais il y a de jeunes cadres na kati ya UDPS. J'avance pas. Est-ce que vous comprenez langage nanga? Il y a de jeunes cadres na UDPS, bajeune oyo bazo comprendre politique molo molo. Bango baza babase te, bango baza bato baza koréfléchir, baza na kati ya sentiment te. Bacomprendre que non, Kabund ateka, ateki UDPS. Bacomprendre que Jean-Marc Kabund na ebele ya batioko ateki UDPS. Oyo yango omona bato bazwi, basaleli truc moko boye, bazwi ya mekako, batie elongi na ye. Je m'excuse soki nalobi mabe place wana, ba okoretire papa Alvin. Mais non, qu'est-ce que nous attendons na bachaîne ya UDPS? Eza kaka te bayina Kabund, bayebisa non, Félix ayebisa bango deal asalaki na Kabila elingi koloba nini. Ngai nayebisi bango sikoyo, deal oyo basalaki na Félix na Kabila ezali ke non, Félix azali kaka président, aza esiki wana, akozala aza na majorité na Assemblée nationale te, Sénat te, akozala na eloko moko te ya makasi. Mais na kati ya deal wana, il faut sikoyo nde peuple, plutôt jeunesse ya UDPS, bayeba kosidentifie na bango ezali nini mpona koyeba kopérenniser état de droit, étant donné que déjà na acte ya opo, na baacte ya président na bango ya UDPS oyo azalaki, akomi atie Kabund, emonisami ke non, UDPS pour le moment ekomi lisanga oyo babenga yango liliba. Oyebi liliba? Oyebi yango, liliba? Lobaka, nazo Est ce que oyebi liliba, papa Alvin? Loba, Jules. Lisanga linene ya bameli, bakolia, bakomela, soki basilisi komela, bakei na kodefa. C'est pour dire ko ekomi conglomérat ya bato moko baza wana, baza na idéologie moko politique ya makasi te mpona koimpacte avenir ya mboka, mais juste baza wana pour ke bavimbisa bapoche, batonga. Nabeta yo lisolo moko. Soki omoni Ifasika, na nsima nango eza na lopango moko ya monene ya OCPT. Il y a 16 individus. 16 individus wana bazali ba ex agent ya OCPT, l'actuel, plutôt l'ancien ONATRA. Terrain wana, bato wana basali soki plus de 40 ans, plus de 50 ans na kotravailler na niveau ya nani, ya OCPT. Basengi bango, OCPT bafuta bango te. Babi keno basoli na OCPT, batravaille, bakekutana na ba certaines autorités ya la police, ya armée, pour ke bakota na dossier wana, barécupérer. Baoteka lupango wana 24 millions pour ces individus. Tu peux imaginer? Tant gouvernement oyo ya Kabila ekoye, bon, esali changement pour que Félix amata, il y a un il y a un nom basitaki, il y a un vice, il y a un président intérimaire, il y a un parti politique na Kinshasa, hein, oyo déjà ye moko aza na mabele na lopango wana. Azwi mbongo osomba mabele na Gombe wapi? Parce que na Gombe, po osomba lopango, tu ne peux pas avoir au-delà à 500 000 $, tu ne peux pas avoir moins de 500 000 $. Parce que ye ake azwi mbongo wapi ya kozala na lopango na Gombe, ce fameux président à l'intérim? C'est grave, hein? Nde bato bobengi keno bakoyela biso état de droit, bango wana. Ça fait très peur. Tozongi na case de départ. Le combat est encore devenu encore très dur, très difficile, et nous devons nous mettre comme un seul homme mpona kozwa baaventure nyonso wana, koyeba kobengana bango, y compris na baparti politique na UDPS, bajeune na UDPS. Bobengana bakabundu nyonso wana, bobengana, parce que bamemi bino na Il paraîtrait que bazolinga ye lisusu te, parce que tokoconfirme yango te. Mais bon, comme nga mpe naza nanga membre UDPS te, nakoyeba te vraiment cuisine interne na bango. Bayebi na badeal bango basalaki ntango bakokabola pouvoir. Bayebi, il faut nde baya, tozala na bango na plateau, tobeta na bango, tosexpliquer de la manière lelo UDPS eteki ame nango, eza kotisa lisusu te. Merci beaucoup, Jules Mutoro. Tokomi na so ya émission na biso. Kasi sikoyo yo nga na comprendre lisusu te, papa Alvin. Tosala émission boyo, tokalmi, tokomosisa émission. Bon, ça va, c'est pas un problème. Moi qui suis le maître de l'émission. Content, content ozala maître ya émission, mais yebango keno Congo eza na maboko, eza na occupation. Soki yo oza na mesure, merci beaucoup, soki yo oza na mesure ya koloba yango te, mais quand même naza koremercier, ozopesa nga opportunité ya koyeba kotransmettre message oyo. Il y a un frère qui m'a demandé pourquoi Jules ozolinga baémission oza kosala yango mpona biso kaka bato ya poto. Nga na bi ok, na répondre. Vous êtes de nombreux à poser cette question, que des émissions que nous faisons, ce que nous dénonçons, ils ont le caca na YouTube, ah oui, ils ont le KT. Je suis en pleine documentation. Naza en pleine création, il y a un mouvement citoyen. Au moins, Nami ça pour le moment. peu de temps oyo na batélé ya Kini te mpona kodénoncer, parce que nous sommes en train ya kosilisa mobitali badocument. Dès que kosila, bokoaccompagne biso awa na baaction tokosala awa. On ne veut pas kokende derrière baambassadeur bapesa biso mbongo, parce que bakopesa biso baordre na bango ya baambassade na bango. Nous voulons travailler pour le Congo, rien que pour les Congolais. Merci beaucoup, Julio. Merci. Maloba ya suka, c'est bon, votre numéro de contact? Kaka wana moko wana. Ok, oyo eza na se wana, eza numéro ya Jules Boko, oluka ntina ba WhatsApp. Merci beaucoup, papa. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya kolobaki Nzambe abotoko. Merci na bino nyonso tu bolandaki biso. Merci na Arnaud azalaki nsima caméra. Merci na baoyo nyonso tu babenga biso. Tika ete Nzambe alola amona bino, lola efuta bino. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bye. Merci, papa.